Bandeko balandi la radio télévision kibangiste mbote na bino banso bana pasi mo kimbangu esika bozo ami na mokola lelo le 25 mai 2014 pour na bobandi émission na bino ezalaki wa bino ndeko papa Lambert makwemi mo na mokola lelo pe na lisungi ya papa Edi Zolandonga mama Fifi Ndongala pe papa JB Biboko. Tozwa mi na mokola lelo mpoyete to kwa kolobela bino pe kolakisa bino maye maleki mokolo ya lelo le 25 mai 2014 awa na mboka ya Paris. Ya solo bandeko pona kobanda emisyon na biso, pona kolakisa bino maye maleki lelo, to koloba mo moke pona likambo yo eleki lelo. Yango wana ngayi ndeko na bino besika nyonso bozwa mi. Esika bozali kotala biso na mokola lelo, na souhaite bino nyonso joye Noël. Mingi bakomituna, me pona nini joye Noël? Biso bakimbangiste, tokolo bakobele makambo ezalaki ya kobomba na onane bimi na kati na mokite yango toko bimisa kapamba te. Soki toke mosika, toko mona ye moko nkolo Yesu Mesia. Alakaki ke un jour akosala transfer ya royaume de Dieu à une autre nation. Ndenge tokomona kana Matthieu, soki tokena Matthieu 21 à 44 tokomona yango. Ndenge nkolo Yesu alakaki transfert ya royaume ya Dieu na libota mosusu. Libota yango soki tokena mokola lelo biso nyonso ba chrétien tozalaki ko fêter le 25 décembre comme mbotama ya nkolo Yesu Messia. Kasi depuis le 1er janvier 1992, le chef spirituel Papa Diangenda Kuntima ye ayaki ko annoncer kati na ba fidèle mobimba yeglise kimbangiste na monde mobimba ke bolinga ko yeba ke un jour boko yeba le véritable date ya naissance ya Jésus-Christ. Ba mama ba tata soki to lobi ke date le véritable et c'est là qui m'en passe. Kasi ce qui t'okei, moi mousika mousika, toye ko tambousa, ma kanisi, toye ko mona ke, nkolo Yesu Mesia, ya solo, abotamaki, le 25 décembre, te. Nandenge nini. L'ange Gabriel, tango akendaki ko annonce, na papa Joseph, na mama Maria, ke, na sixième mois, moi si na Maria azalaki déjà azalaki na zemi. Ce qui totali na sixième mois na calendrier hébreu et totiango na mokola lelo na calendrier chrétienne sixième mois elingi koloba était la mois de septembre. Ce qui tobandi ko calculer première mois septembre ti toya ko tomber na mois de mai elingi koloba ke nkolo Yesu abotamaki na mois de mai. Ce qui totali la date donc à Botamaki le 25 mai. Peut-être que moi musika ce qui tobandi ko calculer de mois de septembre, moi n'a jamais akoki ko zemezali na septembre akende ko botama na mois de décembre. Ezali carrément impossible. Yango biso tolobi ete ce qui totali na calendrier wana tolobi ke kolo Yesu Mesia à Botamaki le 25 mai. Ce qui peut totali kaka na tangu na kala ndenge bakolobaka na biso ke l'empereur a bengisa a salsa ki recensement l'empereur Auguste a salsa ki recensement na mois de décembre empereur a ko salisa recensement na mois de décembre pambate na mois de décembre na tan na libanda ezalaki malili makasi na bano ya mike asalisa recensement na mois de décembre ezalaki carrément vraiment impossible. Ce qui peut toke mosika tokomona le berger oyo na tour na bango pe bakoka ki pe ko bimisa banyama o bale ko bokolo na mois de décembre te pambate na mois de décembre ezalaka malili makasi atakutu banyama toko monaka ba meme ba ntaba bazalaka na mwana ba poil mais kasi na mois de décembre ba berger ba kobimisaka banyama te nkolo Yesu ndenge ba kolobaka na biso abotamaki na mois de décembre mais toyebi ke
ba roi mage ba kenaki ko visiter nkolo Yesu po ete kopé sa ye ko meme kopé sa ye ba cadeau kasi ba roi wana tango ba kenaki ko bimela ye mwana ya muke ya bébé akende ko zala libanda na bibwele na mois de décembre ezala ki carrément ezali carrément impossible yango wana biso ba kimbangiste totali na kati na mukalata ta nzambe oyo ba memela biso tomoni ete nkolo Yesu ye moko a prometaki batu na ye ke akoya lisusu kati na mokili so totangi yango na apokalypse 3 11 à 12 tokomona totanga yango apokalypse 3 11 à 12 tokomona ndenge nini nkolo Yesu a prometaki biso ke akoya lisusu kasi lere ya koya akoya na kombo akochanger kombo nde biso bakimbangiste toye komona ke Papa Dialungana, na le 24 décembre 2000, yé annoncé Noël totali abotama le 25 mai. Tolobi ete, kombo na ye Dialungana Kiangani. Nkolo Yesu a prometa ki biso ke, akoya lisusu kombo ne kozala accomplissement. Dialungana Kiangani. Donc, tolobi ke, le 25 mai, elalinde Noël, oyo date, la véritable date, Nkolo Yesu Messia, Abotamaki. Nayango biso bakimbangi se na mokola lelo. Région parisienne, précisément na ville ya Nanterre, esika to sanganaki, nde to monaki, bandeko bayaki, ebele na tongo, poete bako akolakisa elongi, poete balakisa na mokili, ke Nkolo Yesu Messia abotamaki le 25 décembre te, kasi abotamaki le 25 mai. Nayango toko mona, likambo monene oyo uti ko salama na mokola lelo kuna na ville ya Nanterre défilé monene e salamaki kobanda na préfecture ti esika kilte ya monene e salamaki na yango tokopesa liboso merci na sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani vraiment na bolingo pe mawana yo Ola ki se pa ina biso to kwa opesi biso kado ya ko fete fete aboye. Vraiment, e salama na noute, banda to feta ki centenaire na le 12 octobre 1987 na Tour Eiffel. E lelo to ye ko fete le 25 mai katina mboka bapaya. Na yango, ndenge to wutu ko loba to pesi merci na sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani. Pe na ba conseiller et conseillère nyonso tokobo sa pété mama conseillère o azali na biso na kati na mboka France mama Mwilu ikina Diangenda vraiment to pe si merci mingi pe tokopo sa lisusu merci na bana na biso ya Ijiki Saint-Ouen na Ijiki Saint-Denis pambate na likanisi na bango na kosala na bango na boyokani na bolingo nde bango bazula kibiso autorisation oyo poete likambo yo boko mona na bililingi e salama vraiment Ijiki Saint-Denis Ijiki Saint-Ouen to pesibino merci merci pelongonia na likambo monene oyo bosale libiso batata na bino tika ete papa Simon Kimbangu azala na bino apesa bino lisusu vraiment oyo ezangi poete bokende liboso bamba te ba réalisation bozali ko sala ba makambo minene minene bozali ko sala vraiment ezali ko lekela so oyo biso batata na bino to sala kite kasi bino bozali ko sala yango vraiment pena bozala kaka bana na bolingo merci encore une fois na oyo nyonso bosale la kibiso nde bandeko to kopesa lisusu merci na papa révérend responsable de la paroisse à Saint-Denis, le révérend Bakis Dibatia, pe le révérend Nzaki Mwena Matondo, pe tokopesa sou merci na révérend ngana ko kozangi sa yete pambate papa Alphonse Banzuzi vraiment tokopesa sou merci mingi pambate likanisi oyo e bokanga kiango bino misatu nde bokangaki likambo yo ya kokutanaka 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 c'est vrai kozalaka pasi po ete batumi balebalo balilo ba moko kasi topesi nyonso tata nzambe
Nzambe na biso abongisela biso mpo ete tokoka kozala bomoko kati na Île-de-France mpo ete makambo na biso tolobaka kaka likambo moko biso nyonso tosepelisa Nzambe na biso nde tokopesa lisusu merci na papa révérend papa Albert oyo responsable la paroisse ya Lille ye pe tozalaki na ye elongo na kati na molulu monene uti kosalama na mokola lelo awa na mboka Paris pe tokopesa mama révérende Eugénie Yambu ya Makaya nyonso ya mboka Creil bazalaki na biso elongo pe tokopesa su mama révérende Belina Victorine pamba te tomonaki na kati na salle bandeko pe ya Lyon bazalaki vraiment merci na bino nyonso bo participaki kasi tolobi ke na bandeko pe oyo bayaki te oyo pe bozalaki te topesi bino kaka merci na ndenge bofetaki Noël na bisika na bino vraiment ezali vema esengo mingi toyoki ke kimia esalamaki partout yango tozali koluka nde kimia makambo oyo tozalaki tomonaki lobi ya bamobulu kati na baparoise tolingi vraiment kimia esika nyonso mona papa Simon Kimbangu ovandi vanda vraiment na kimia tolongola papa loboko na litama po ete asekami mingi cette fois-ci tolingi vraiment kimia yango nakosenga na bino tolanda biso nyonso maye malekanaki lelo nde ezalaki ya bino ndeko papa Lambert Makwemimo tomoni mama Fifi Ndongala papa Edi Zolandonga pe papa JP Biboko tokeyi na sima kuna tokomona nde sa grandeur le roi makoko na régie et na régie finale tomoni sa grandeur Mai Barros na coordination ya yemoko le maréchal Jürgens Ntsumbu pe tokozanga te kopesa merci et joyeux Noël na équipe mobimba ya Ratelki ya mokili mobimba merci na sengi na bino bolanda. Pour le monde, ce n'est pas pour nous, parce qu'il avait bien souligné que jusqu'aujourd'hui, il est juste battant, mais j'étais déjà là depuis 1916. Merci, madame.
Ok. What?
We'll be right back.
Voilà, on commence.
Jérusalem en Kamba, pour Papa Dialungana, le nom nouveau du Messie, Jésus-Christ, renouvelé sur terre le 25 mai. C'est aujourd'hui la date réelle et véritable de la naissance du Seigneur Jésus-Christ. Des Kimongis à travers le monde entier, depuis une Kamba de Jérusalem, où siège lui-même le chef spirituel de Saint-Esprit, passe mon Kimong Kangani. Ici à Paris, dans la commune de Nanterre, nous sommes en train de faire un carnaval en son honneur. Papa Dialungana, le Seigneur Jésus-Christ. Merci, à très bientôt. Thank you.
le 25 mai.
We'll be right back.
je ne dérange pas le machin là. Thank you.
Namo konti la bango. Bibokolan. Thank you.
Kili Mobimba. Usizala ukinshanganye. Manyema e, Katanga e, Bukavu e, Kinshasa Nkamba no we. Thank you.
Thank you.
solo bandeko bouti kolanda to moni sou solo koto lobate to pesi bino merci to kutani na bino kaka mbala sima nde ba oyo bozali kosalisa bosalisa biso na kati na emission masolo pamba te to zana besoin makambe bele kasi to sengi na bino bosalisa biso kasi pona kosalisa biso to banda liboso na regi na biso pamba te yango nde soke zalite biso moye to sala ezalite nde na kosenga na bande ko nyonso oyo bato ya motema malamu ko banda lelo le 25 mai to salisa radio na biso pe television na biso kuna na verse ba paroisse nyonso to sala a jour po ete likambo na biso ekende liboso nde pona bambote nde na koloba na pesi merci na ba révérend papa Bakis Dibatia, papa Nzaki Mwena Matondo, papa Banzuzi Diangenda Joseph, pe bandeko nyonso paroisse à Saint-Denis, paroisse à Saint-Ouen, paroisse ya Lomière, na sengi bandeko ya paroisse à Creil, ya Lille, ya Rennes, pe toyoki déjà ke kuna na Angers, topesi bino bambote pe na Lyon, Bordeaux, topesi bino bambote. Sans oublier ba paroisse nyonso dans la carte na Grande-Bretagne, na Belgique, na Portugal, na Espagne, na Finlande, na Suède, besika nyonso Chine, carte na mokili mobimba, na ngai ndeko na bino papa Lambert makwemimo, na souhaiter bino ba joyeux Noël. Kasi nazali kozela ke ba oyu ba monique ba talo zolo la mbote, micro, moi fait ya papier, cassette amike, ba DVD tozana ngo besoin botinde la biso soki pe to monique ezana ngo ebele to kozanga pe kotinde la bande kona biso kuna na Belgique te pona lelo nde to sukisi wana to komi na mbalasima botika la malamu merci au revoir. Je suis